Mwana nanga ya tambuli sa avion. Aruma. Mokolwana ndenga tali avion epumbui. Tang avion epumbui. Atali montre na ye. Tang atali montre. Alibe nanga papa. Question nanga ye. Bana mi bale babutami mususu mundele. Mususu muntu mwili. Bana mi bale wana bo kamati bango bo isole bango. Ba mundele bazane na metodo. Qui matei va pesiviso? Matei malobi, matei malobi lobi, nakalisi moko moko, bao tozalaka na kati na ndako ya Nzambe tokaki. Esengeli na yo nangai. Ndenge balobi, mibeko mizali torche. Mibeko ngai na bengi yango izali ceinture. Emibeko mizali ndenge na ndenge ndenge Nzambe apesibisi yango tokolongola eloko moko te soko tolongola eloko moko wana nde tobeti mabako on dirait te comprendre le rôle bisto ko kujouete na tango yo tozali na yango na kati na mukili toyaki mobemo lelo naza kokata ngambo bye tozali kokata ngambo fate tojunga isika bisto zalaka Papa mfumambanza kwa kumimone yete kisasa, izalimbu kana yete. Akumona kisasa, yepe azalimu paya. Ntangu kujunga na nkamba, yea mwende izalimbu kana ye. Pamba teko nende ya buta maka. Ngayi nafwande na kisasa. Namwende yete, soko na kena nkamba, namwende wundire na azalimu paya. Na mwene ne kisasa izalimbu kana ngai. Na lobi de sosa. Papa mfuma mbanza mwene yete, kisasa izalimbu kana yete, mbuka na yenkamba. Ngai na mwene, kisasa ne izalimbu kana ngai, soko na kaina nkamba na mwene ne nazali etranje. Ya solo tu yaki mubembo. Mubembo tu yaki bamususu baumili, bamususu tangu muketo jungi, esiko tulungwaka. Nzambia lobi yete, tosala mutu na lolenge na biso. Ezali langage moko ya munene toki nzembo bapesi biso nzambi tata nkoli yezu elimu santu bango bazali bandongo salili lisumu izali te biso pia tango tosala maka tobutamia wanakati na mukili ndenge balubi ete mwana moke azalaka angelu ekasi sima na mikolo na bisu awa na seto kuzalaka banani esiko tokotikalaka bangelu ube tokokumaka bato mususu esiko tokokumaka bato mususu na ntina nini pamba te tolandaki mibeko te mesoko tolandaki mibeko nde tokokubenga bapaya te kuna tokokende ezalimbuka na bisu kuna nde tolongwaki kasi bapesibi sous condition mokolo moposo tangu tuzalaka kusolola kuna ndako Nzambe na Geneve esika bakonje minene minene bayaka kutala bisu nalobaki dika momoko ya visa ngai chrétien c'est-à-dire na zalina passeport chrétien sadi wana izali pesinga yi accent de solo na zali congolais ou bien nazali zairois ou bien nazali américain ou bien français nazali na visa ba français yon surtout bazali na passeport na bango bi suba congolais bi suba so tozali na livre d'identité ba muso bazali na passeport mais soko bamundika ka livre d'identité ah c'est un congolais soko zangina yango umayete lungwa wa pato kana putu ngari na fere fo passeport oko kuzana yango ka soko visa izalite ba ku refule yo sans pardon pamba te visa izalite yo chrétien sari zana passeport na yo pamba te o benga mi chrétien
Kasi pato kena na mukiliwana okoko kende, oyo mukili mubumbani, oyo mukili tonu, tojungaki, il faut visa. Visa yango kujuango, soko ozali mutu na mibeko. Me soko tesa, otosakande mibeko te, visa okujuango te. Mukolo tokolungwa wana kati na mukilio yo, pato tujunga isika na yo, bakutune bo, d'accord. Vous êtes un chrétien kimbangise, ah, vraiment, ngana zali kimbangise 100%. D'accord. La kisana no passeport na yo. Ah oui, et mon ande so lozale mundimi. Et kasi, ta bakutala, kasi visa. Ah, ngai, ah, lukola okumi ngai, esika wana, yomoko okumi mitelangano. Sedebeto anlongo. Yata sima kimbango anlongo, pamba tabalwina bisuete tozari mwina. Donc, si on a solo, on a un peu de temps au sérieux. Tout le temps, on a un peu de temps tous les jours. On a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de Paris, ou bien en France, ou bien en Belgique, ou bien en Suède, ou bien en Londres, ou bien en Roumanie, en Allemagne. On a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps. Muntu mwindu alungwa wapi? Kesyo nangai. Bana mi bale babuta mi. Mususu mundele. Mususu muntu mwindu. Bana mi bale wana bo kamati bango bo izole bango. Bamundele bazale na metode moko. Bazale kupesa kana na muntu. Balingi kumona na yote bakupesa biloko ya kulia na ndenge na machine na bango izali bapusika ka buto bile biye esika yo zali ole finaka ka buto basadi bajungwi esika wane utaki bane mi bale wana bango mi bale kaka kulia na bango izali toujours automatiquement avec les appareils. Kulala na bango ezali ndenge wana. Bana mi bale wana. Tango babanda kutala nanu après 4 5 mois bango mi bale babanda kutala na kakuna bakuluba munoko nini. Bakomona na mutute, bakoka mungongo na mutute. Bango mi bale wana bakuluba munoko nani. Eske munoko ya mutu mwindu? Est-ce que nous avons dit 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 que na kanisa azali mwana 15 mois atambuli e mwana nangaye pia mukoko Samuel rubie dyangenda mukoko oya bela balaki mundere yempe azana mwana bangumi bale ondire bazali na meme age bangumi bale soko bamonani ya solo bazali bana muke. Donc, relation à Bango est très amicale. Casi curieusement, oh, moi, ma mari, soka moni, moi, na sami, melatre, ala kimi. Mususu azali mwindu tu. Mususu azali la moitié mwindu, et pas mususu mundele. Kasoka kutani kaka. Moi, non, ma mari, abani korekule. Allez, vous passez mon tété. Et le connu n'a qui m'a dit. Bangoumi balé basali bana mouke. Et le connu n'a qui m'a dit. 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 Et le
na karisi attention na bisu nyonso tu e bani ko kenda ka bena pa muntu wana to moninde muntu wana le kibisu mayela le kibisu la puissance le kibisu la manso toko kimira ka bango nini likamo ya bana meke oyo bakoloba munoko nini nani akokima muninga na kanisi soko na pesi bino kesi wana na bana mibale oyo nani akokima muninga na pesi example na bana batekolo na ngai mususu mundele sadi la moche ya zali melata mususu mwindu kasi bango mibale soko bakote oyo ya mwindu akimi atokokima kailo kunini esika wana ndi secret izali oh si longtemps que bisu tozali komiyiba te tozali banani solo tokumona kaka belle passe tokubongisa likambo moko te tokubongisa likambo moko te secret ezali esika wana e muntu mwindu tokusalaka na bisu recherche te mokolo oyo toyaki na kati na avion e tolongwi na bisu na Genève toya koyaka na nzela tokomi na Lagos bisu tokitaki te oyo tozalaki na transit donc tokitaki na bisu te ebie toyaki na ndeko na bisu moko congolais yayibi ngai te ntango tokomi tolongwi na Lagos po ate torejoindre baraza aye ngana lingi na yiba yo nani yo ozali nani alobi ngana zali zairwa wi ozali zairwa kasi ndenge na moni kuna na Genève makambo na masala mako kuna na kamwi mundele yamba yo ndenge wana yo tuti si miziki na yo na mbuka na bango yo donc ozali nani ah merci batu wana balata ki ndenge nini vert blanc ndene bako lata ka vert blanc otomona kana Brazzaville bakimbangiste bakimbangiste donc batu wana omoni bangombe bazali bakimbangiste e bongo yo ozali nani ngana bandi kulimbwila ye ah ya solo na kamwi mwingi mpamba te yo kenda kusala makamba ndenge wana na putu iseka bamundele donc yo omoni yango ndenge ninde vraiment banda na butami malgré na yekole mingi et puis nazali mpe mutu munene na braza pamba te nazali na société ya ngai moko nazali mpe na bato basalaka na ngai ngai nazali PDG ya société na ngai alobi ah merci beaucoup ngai mpe nabandi kolakisa ndenge ngai nazali ah masolo na biso makendaki mwa musika napesi ye matuna oyo napesaka ye esali ye pepasi ya lebi papa makambo yo lebi ezali ya solo e bongo biso bato mwindu tolongwaki wapi ngai nazali kosala na compte na ngai moko nazali mpe na bato oyo basalaka na ngai e nazali kofuta bango plus que même les grandes sociétés créées par l'homme blanc kasi namoni nde différence ezali na ngai na mundele na ntina nini alebi nazali komiyiba te ngai nalobi ozali komiyiba te nalimbwli alobi ya solo ngai nakanisaka ndi nazali mutu batata na bamama bana mibale wana bazali kokimaka na ntina nini oyo ya mwindu azali kokimaka oyo azali mundele eloko nini oyo ezali na mwana na nkoko na ngai wana melatre eloko nini ezangi na mwana na ngai oyo mutu mwindu bato mibale wana bamonaka mutu te ntango bakokoma mbula misato mine bakoloba munoko nini bakoloba munoko nini bakookaka kikongo te bakookaka lingala te bakookaka francais te anglais te ubie espagnol te ubie soko munoko nini ubie kinganguluu ubie lingala ubie soko munoko nini bango bakooka te kasi bana mibale wana bakoloba munoko nini tata na mama kanisa likambo wana ezali likambo moko munene bana mibale bazali kokimana mususu mundele mususu mutu mwindu o bazali bakokima nini pane nini oyo mutu mwindu akokima mundele soko toyibaka likambo wana nde lelo awa na kati na mokili mobiso
ndenge tu sito bongisi, eloko boko zangi biso wate. To zali toutes les richesses izali na biso, kasi moyen to exploité ango biso moko moyen te. Eloko izangi biso. Luka eloko wana, tata mama, to zali kukuma isika wana. Eti kali muke, kwa tu te recouvrir, soko to depase, ta wana nzambi apesi biso. Un, trois siècles de nouvelle colonisation, mais la colonisation la plus catastrophique. Bat mingi ba o ba butami si mané indépendance ba koko yibate mpasi wana ba koko na biso ba monaki pamba te ba butami na bango si mané indépendance même soko to koko raconté ango ba biso bazali ko croire kasi ba biso ba koko croire te kasi o ba butami na tangu na kala ba moni mpasi ba bundele ba la service wa na kanisi batwana ba koko kuzala mwana sagesse muke kasi qu'est-ce que vous voulez mwana nanga ya tambuli sa avion. Arma. Mokolwana ndenga tali avyo epumbui. Tang avyo epumbui atali montre na ye. Tang atali montre alibe na papé. C'est-à-dire voilà. Mpana banu ajonga na moni na montre yo ezana ye ezalo ko indiquer ye sikawana soko bakubi. Allez, fini qu'un bouton avion, même les pilotes azana y étaient, kaka. Et puis, et qu'on commence certaines distances, montre one là que c'était, tel nombre de kilomètres, qu'on a mupepe, ezali boye na boye, et qu'on quitte moi na telle altitude. C'est-à-dire, n'admire moi na nangaï. Aïe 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 aïe. Simawana, Mwana Nangaye. Vraiment félicitations. Ozali kopé sanga ba explication. Ngai bien a vu esengo. Kasi. Ah, yana lingi na yeba. Mwana Nangaye. Ndenge nini wana bele ozali awa. Ozali kotala montre. Ozali kolo bananga soko kumi a telle altitude. Il faut kuna na rikolota na ndenge. Abandi kolak sanga ba bantunga wana. Soko ya kumi awe. Donc, à bouté de jeunes à 10 km. Alors, tala, soko kumina 10 km. Kuna, ako bouté de sous, mais, ako na kukuta na, to moni ango pétan, tu zaleko kuya. To longo na go, lago, se pate to kumawa, to zaleko kutambula, na 11 mm d'altitude. Kasi, pate to longo na Genève, ti na Lagos, toujours altitude de 10 km. Montre na mwana nga yuana elaksi. Na tuni, ah, en tout cas, mwana nga yu kumi un spécialiste. Yo, tombe les avions. Aïe, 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 aïe. N'a pas de pensée à Matuna. Kassindengi nini, biloko, yo, ils allaient pour tambola. Ils allaient pour l'axa. Mananga, il y a ah, papa. Oh, ils allaient moins compliqué. Hein? Ah, mon ami. Mwananga, et comme moi compliqué. Compliqué, ndengi nini. Batata, ma maman. Et loko moko, ils zangi, yo, nangaye. Il faut te combler vide, wana soko boyote to kubuma na kabisu kaka lokula basusu. Pa mate tu zaloko miyiba te, tu zaloko yiba pentina na dikambute. Il faut te lo kanzila to se découvrir to miyiba. Biso tu zale banani. Bana mi bale moko mwindu moko mundele. Nani okoke ma mususu. Est-ce que bana mi bale wana tango bakokola? Babana bakumina 2 ans, 3 ans, 4 ans, bakuluba munokonini. Ha ha, yaya. Batata na ba mama. Il faut que l'okanzila to yiba bakuluba munokonini. Tango tokenda na États-Unis. Bato wande na kati na voiture. Mutuna esika na ye, mutuna esika na ye. Tango ya kulia ikuki, fina kaka buto, omoni tableau bime wana, pone biloko lingi kulia. Muto kuyate, sika ofini buto na ba biloko wana lingi kulia. Omona kaka yangu ifunguli porte wana ale, meza matandami, lia na yokaka. Muto kuservira esalite, ole, osilisi, ofini buto, meza wana ikangami, ale, ijungi isika yo. Muta ko servir yo azalite
Esokopi utimbongo wana bango basengi na biloko wana te. Mwaya kubima na shika yo wali zalite. Okanga mina yo na katina boloko wana. Ilfo ofuta mbongo wana basengi. Soko futi mbongo, ale, machine fungwa nika porte biango waa. Talana no shika bango bakumi, ebisu tozali wapi. Toujours la même chose. La pirogue de nos ancêtres, moyen à coucher et l'eau qu'on a isalité. Il faut m'en aller après ce que l'eau qu'on a pâté, pirogue n'a eu qu'un noki noki. En Zambie. Et pourtant, vous allez passer. Tout dit n'a pas richesse, y'a dengue, n'a dengue, baba pétrole, babilo. Kassim, ce qu'on m'en aille à Zalité, c'est fini. Et l'eau qu'on a isalité, tout le cas, l'eau qu'on a, batata, ba maman. Tata samba bandi ko regrette mpana ko kenda na biso te bo regrette te soko nzambe apesi biso nzila soko makasi mazali na kanisi ekotika na ngai te na soka na sanza te ifona kuma wana jonga na kenda na kunzulu pa matempusa na ngai na tala misala to mi batela biso moko. Et si vous allez vous voir, vous allez vous voir. Vous allez vous voir. Vous allez vous voir. Surtout, vous allez vous voir. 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 Soko allez wana misilie Vous allez vous Alors, soko batindi libiso, soko baboma kama susi bele, batindi libiso, ayaya, biso kona, soko tokuti yango surtout manchere. Ndengi toko kimi na bango mpamba te, tojwa eloko kulia. Oro esi e pola kana yango. Bango vrema bazali, soko bati yango pour 3 jours, semana 3 jours, bakuli yango di susi, nyosu tu bake kubwaka. Kasi pwana povrete biso, mwanyete, Moyo kuboko la basu sizalite ezali. Moyo kuboko la banta. Watu bangombe soko bilo ezalite ezali. Kasi eloko nini ezangi bisu. Lelo yo mayete. Makamu yoso muninga yeko pesa tondi mikaka. Orke tozala mayele. Tomilu kelanzila. Soko voyete tokutika la kaka inferieur des autres. Alors n'oubliez pas. Mokolo yo tolungwena Na Belgique pate toke na Paris. Na moni ba mundele ba bimbi kona ni bodi boso. Apende tupumba kina Bruxelles pate toke na Paris. Ba mundele wana balubi. Allez, tous ceux qui ont des passeports européens, ils ne sont pas concernés. Mais tous ceux qui n'ont pas ces passeports, alors prenez ces papiers, il faut les remplir. Ah, Nazali Moutou Mouindou, rien à faire. Na kamati papier wana, poati na remplir. Kasi, asiatique, moko salikuna, to salaki na ye à respecter. Pourquoi les passeports européens seulement? Oui, asalaki koulibade, après ça, kabisou papier wana, le bi, vous n'avez rien à voir. Sika sika wabiso to mibongi si. Kwa teto za la mtu moko. Yangwana passeport européen si vous l'avez, vous n'avez pas à remplir. Quand vous arrivez là-bas, on ne vous demande rien. Vous pouvez avoir n'importe quelle espèce de marchandise, on ne vous demande rien. Mais vous, en tant qu'asiatique, oui. Mais quand Singapour, c'est le monde, il y a. N'oubliez pas, nous parlons à cause de ceux qui sont derrière vous. Pambate tango batuna kenga yi français ngapena lu ondire na ke kutuna mutu mususu alobi nini donc bango ba yiba kine ngana yibina nga français te kase mpana batu mwindo yo sika sikawa bakumi na passe to parvenir ko diviser batuana ha tango ngana okiboye ale ngapena ye moto. Alléluia, vraiment j'ai bien compris. Mais vous avez fait semblant tout à l'heure que vous ne comprenez pas le français.
Moi, j'ai voulu sucer en vous ce que vous alliez lui dire. Maintenant, j'ai compris. Ah, ce n'est pas de notre faute. Batata na ba mama, muntu mwindo alongwa wapi. Tika te tata nzambe azala na biso. Solo soko boyete tokubomana kaka lokola basusu. Batwana ba juili biso stratégie nyonso tout donc ba moni biso vraiment tozali bazoba. Les noirs ce sont des grands enfants. Qu'ils soient intelligents, qu'ils soient instruits comment? C'est un grand enfant. Vous pouvez faire de lui. Et quand il pleure, prenez un bonbon, remettez-le lui. Il va se taire. En Zambi. Yahvé. Et bien, c'est toujours qu'il batte. Manswana, Mazarko, Salama. Bisou, Missou, la Bissou, Mafouani. Et Kassi, on dirait, et Lokomoko. Bane, mi balé. Mouindou, na Mondele. Bavouande, Sikamoko. Simana, 5 ans ou 4 ans, Bakoulou, Bamounoko, Nani, Nabangou, mi balé, Wana. Nani, quoi inventé? Mungongo munokwana bakoluba. Est-ce que français, lingala, ki Congo, ki anglais, ki chinois, bango mi balé. Ndenge ni bakoka na batumi balé wana. Na ba geste. Bango mi balé moko akimi. Oyo mususu bakoko na ngai. Na kamate bango na sale semblant, ha wana bengi bango mi balé. Allez. Eh venez. Oyo akimi bango. Allez. Grand-père, grand-père. Sokona, Joaquin de Bosso, Oya Mundele, Oya Mundo, pas tes temps, on a bien. Allez, viens, ma petite fille, viens. Akobi prudent. Madame Liaki, ma sika maman Zali. Et si il y a un simi Mundele, aboyi. Et là, on a un kimaka. Tous à l'an, les canis, tous à l'an, maïele, toko komi yiba, ndengenini, toko kutambula. Patetu mimona yete biswe tuzalbato. Bazi na mutu izali yonangayi. Kasi. Mayete. Lelo yotokumi. Kuna na Bruxelles. Ba Amerike ba kumwindu bazali kuna basiba ndimi lingu mae papasi mokimbangu. Mukolo yoto zali kina masolo na bango. Ba yake na muninga na bisu moko tuzali na yipe kana katra mbembo yo. Ebye. Ba Amerike wana. Baba ne peut pas s'en aller sans mon abango. Eh, bah toi, on a basé les bateaux dans ma gueule. Solo, on a monné les bateaux dans ma gueule. Kasi, on a tenu bango, on a tenu bango, on a tenu bango, ah papa, pas moyen. On a levé, hein, ya ya, hé, l'eau qui est zangi. Est-ce que beaucoup l'eau kakango? Tu y m'y tina te. Moukouma, ils allaient na yo tata, moukouma, ils allaient na yo maman, tambola na mibek, tambola na bolingo, tambola na misala. Nous allons découvrir le véritable secret qui nous sépare et qui gêne notre élan. Donc, tout le monde est là. Il n'y a pas de temps à faire des choses. Si vous avez des choses, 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 vous avez des choses. Sal Sabine Belesima. Sokonaye, moi Mikolo, Topesi, Nena Lubi était dans Kokana Naba paroisse, Mokomoko, Batuna paroisse, Nabango, Batuna paroisse, Nabango, Nakumi, Chikanabi, Noko, Sal Sabino. Lelo, Nazale, Tozana Moyete, Tobanico Tikabino, Tikate Tatanzami, Azalamo Batelli, Asal Sabisu, Achia Kimia, Bandawa, Bandana Namukil Mubimba, na continent Nabisu en Afrique. Mundele lui, si kasika watu vile bango moyen. Kasi, nana yibu. Tika te tatanza meza na bisu. Tobolela. Onkumi ya tatu mwana pia li musantu. Tika te maluba mukeo to pesani. Eumi la seko na katina mituma na bisu. Toko kisamikano na binu. Toko kisandengi binu bolingaka. Bele kimiana nkolo eumi la seko na njutu pene milimu na bisu. Kimiana nkolo eumi la awa na katina Republika Populaire du Congo. Kimia na katina Afrique. Kimia pena kati na mukilimu bimba na kumi na tatu mwana pia limo santu. Amen.